Hey, ooh, my heavenly Father. Jai, Jai, Chukwu lekwa m. Ewo, ewo, ọ bụ otu ọgụwa dị. Ooh, ooh. Ah, eh, he, he, he. Veut dire balobi Kamale Story avec Trésor Lisongela. Ah, veut dire mwana ya Mama Fura partout na monde entier oyo bomesana kolanda Trésor Lisongela wa bino wa ntango iso, mwana ya Mama Fura. Oyo eza film na biso Aza Démon. Film na biso Aza Démon, première partie yango oyo tobandi nango. Tolanda film na biso ezokende ndenge nini mpe ekosuka ndenge nini. Aza Démon, première partie, film na biso oyo Trésor Lisongela atiela bino bafilm ya kitoko mpona kosepelisa bino partout na monde entier, bisika nyonso oyo bolandaka ye. Bafani na ngai ya mokili mobimba, napesi bino bambote parce que oyo bopesa ngai chance ya kolanda bafilm na ngai partout na mokili mobimba. Napesi bino bambote. Merci na ndenge bozolanda ngai kuna. Naza te monoko ya mboka mama oyo tomoni baincantation ebandi na bato oyo toyebi te soki film ezobanda ndenge nini, kosuka ndenge nini. Ah, déjà tomonaki ebandeli ya film na biso. Nalobi mwana ya Mama Fura, ye aza wana mpona baproblème na bino, mpona baentreprise na bino. Je dis balobi bocontacte Trésor Lisongela, moto nyonso aza na besoin basalela ye publicité ya kitoko. Veut dire tolanda. Awa tomonaki ka ndenge ezalaka, bana bazotumbola na bango motu ya liboma. Toyebi te soki eza ndenge nini. Mpama oyo tomoni na kati ya film, bana babandi kotumbola motu ya liboma, elingi kolakisa nini yango na kati ya film na biso? Tolanda awa, moto ya liboma na bana mike, nini ekosalema na kati ya film na biso? Tozomona moto ya liboma ndenge azolobaka lobaka, bana bazotumolaka ye. Nini ekosalema? Film na biso eza tellement kitoko. Trésor Lisongela ye aza nabi botika, botika, botika eloko nini yango esimba te mpo na bino. Tala, boyokanga, soki susu bobandeli su makambo oyo, nakobeta bino mpe na obengana bino lokola bambwa. Mpo na nini bozobeta ye boye? Aza moninga na bino, eh? Aza moninga na bino, boyebi teke aza noko na bino na kati ya village oyo. Nabi boya nanu, ah, boya mbangu, boya, ah, mbangu. Nabi boyokanga, ale bosenga bolimbisi, bosenga bolimbisi na lombangu. Nabi boloba na lombangu. Eh, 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 eh. Tika, tika boye, eza problème nini yango, hein? Liboma oyo aza nani yango? Aza ndeko na yo? Aza ndeko na ngai te, aza papa na ngai te, aza kaka moto lokola biso. Mais bakoki kotraiter te lokola esclave bongo. Makambo yango econcerne yo na nini yango? Nabi eza mpo na bino te, naloba ya bano. Nabi moko mosusu, soki nakoki kosala bino, soki ezalaki aza noko na bino be yaya na bino, eloko nini yango boyengai bosala? Boyokeli, bozonga epa na bino na lombango. Nabi olingi so osala mba mosusu, oza mwana ndenge nini yo? Tolanda nini ekosalema. Tala, kobandela so eloko wana te mba mosusu, oyoki? Veut dire ah, tomonaka ndenge ezalaka na village. Bino moko bozomona ndenge film na biso ezokende, n'importe quoi. Kote oyo mpe eza kaka baincantation mama oyo azosala, toyebi te soki eza ye aza nani na kati ya film. Tomoni eka ebandeli oyo, nani yango lisusu? Awa tozomona bato bazotalanaka talanaka bilongi ya mawa, toyebi te soki eza nini yango na kati ya film na biso. Balobi Trésor Lisungila, veut dire mwana ya Mama Fura, ye aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm ya kitoko. Onou ezemo kena azobanda kolobaloba nini yango? Toyoki awa, nayoki mbala moko akomi kotangatanga bakombo ya bato. Eza nini yango kuna? Naza te, bandeko na ngai, azobetaka monoko ya mboka. Tolanda film na biso laweli laweli, fitofito ka ndenge ezalaka. Veut dire ye akendaki wapi? Awa atikaki bango kaka bazosala kaka bamisala na bango, bazotuta nini yango au juste? Nini ekosalema na kati ya film na biso? Balobi Trésor Lisungela, ye aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm na ye ya kitoko partout na monde entier, esika bolandaka ngai. Awa tozomona ye azobenga Onou. Tona nini ekosalema. Onou, ye azobengaka Onou Ezemo, azobenga Onou, alobi Ezemu Onou. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tolanda, bana ya mokili mobimba. Balobi contacter l'homme sans limite, le prophète de toutes les nations, Kamale Kalamai, mpona baproblème na yo. Balobi na église Délivre dit, balobi soki yo opesi témoignage te, seke yo moi loboko ya Nzambe te, parce que mosali ya Nzambe yango ya ye azosala vraiment mosala ya Nzambe na ndenge esengeli. Bato bazoya kopesa batémoignage ya makambo oyo ezoleka na bafoyer na bango mpe na baproblème na bango nyonso, bazorésoudre yango. Mokonzi na biso, toza na besoin vraiment toyeba nini yango vraiment tokoki kosala. Lura na ngai, tala, naza contact na makambo nyonso auti koloba. Boyebi ke bino nyonso bozalaka bato malamu. Problème ezozala awa ke makambo oyo ezoleka na kati ya village oyo, naoyeba te nini yango oyo nakoki kosala. Mokonzi na ngai, roi na ngai, toyebi ke Ezemu aza awa, me azokoka koloba te, me azofanda kimia ngonga molai. Elingi kolakisa nini yango? Il fallait asala eloko moko mpona kosala mboka oyo ezala malamu. Oui, tolanda nini kosala. Madame alobi eloko moko vraiment ya malamu. Ezemu, il fallait asala effort, il fallait vraiment asala effort mpona kodécouvrir makambo ya Nzambe nyonso, ndenge nini abandonne biso boye. Et puis nalingai nayeba kaka composition na ye ndenge nini. Nazoloba bozala na kimia. Nini kosalema oyo? Elingi lisusu nini yango? Ozosenga nini yango lisusu? Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Tala réunion oyo bosali. Naza mwana mwasi oyo naza na nguya makasi mpe nazalaka na kati ya village oyo. Tala, yo ozalaki te, babingaki yo na réunion oyo te. Oza mpe mwana mwasi, en plus oza na droit te ya kozala na kati ya réunion oyo. Eza na ndenge ya tradition na biso. Eye nini ekosalema? Eloko nini yango oyo ozoloba entre reine na ngai? Tola nini ekosalema. Nani oyo akoki kozala awa na kati ya réunion oyo? Eza culture na biso, eza tradition. Yo efalaki mpa ozala awa, hein? Roi aza awa, ngai Onowu naza awa, chef ya bachef azali, chef ya palais royal aza awa, na Ezemo ya mboka, na reine nde baza awa. Biso nde toza awa mpona réunion ya lelo. Biso tozalaki ancestre mpona réunion ya lelo. Ngai sikoyo naza na besoin nazala na réunion oyo. Roi na ngai, tona nini kosalema. Tika ngai nakende mpona ye azwa place oyo. Tant que réunion oyo ezalaki ngai azala te. Nalobi tala, oza vraiment na décision moko ya malamu, mwana mwasi. Tolanda nini ekosalema. Vedi akotaki. Ok, problème te te, okoki oloba eloko moko te. E nini ekosalema na kati ya film na biso? Tolanda, bana ya mokili mobimba, nini yango ezosalema na kati ya film. Nalobi réunion ebanda sikoyo. Ezemo azali ye aye oyo mpe roi na ngai. Tolanda réunion oyo esileli awa. Olingi oloba nini yango yo? Nalobi ke réunion oyo esili awa, esili. Ngai nalobi esili, esili. Veut dire ye alobi réunion esili ndenge ye akoti awa, alobi réunion esili, bango bakendaki na bango. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Okoki ondima koma ye akoki koya awa? Veut dire bango bakendaki, babi réunion esili. Film oyo ebandi mbala moko mabe. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Ye atelemaki mpe akendaki. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Oyo nini yango lisusu? Roi azotala kaka ndenge mwana mwasi azokende. Elingi kolakisa nini yango na kati ya film na biso? Ntango kaka ye aye, bango balobi réunion oyo lelo namoni lokola esileli awa. Réunion esili awa ndenge nini? Bato bakimi na bango réunion, babi réunion lelo esili awa. Ezemo, tolanda nini ekosalema. Ezemo, Ezemo, loba eloko moko ko awa. Ye azolobela Ezemo aloba eloko moko. Nini ekosalema? Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili momi? Eza nini yango, hein? Makambo oyo ekoki kozala jamais, eza impardonnable. Mpo na nini ye akoki koya na réunion wana, hein? Ye akoya na réunion nde nini? Babengisi ye te, ye azalaki te. Makambo oyo tokoki kondima yango te. Tala, ngai nakoki kondima makambo oyo te. Oyo makambo oyo ezoleka na royaume oyo, ntango Nzambe akotelema, makambo mosusu ekokóma mabe awa, makambo mosusu ekokóma mabe awa. Na promettre yo, yokanga ndeko na ngai. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili mobimba? Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino partout. Vedi awa ye azobengaka Onowu. Nini ekosalema? Bato bazomona ye, bazokima, seke ye aza makasi mpe ye aza na nguya na kati ya village, parce que bato bazobanga ye. Nini ekosalema? Onowu, ye azoluka Onowu. Onowu autaki obima na réunion kuna na kanda, ye aye koluka ye. Nini ekosalema awa, bana ya mokili mobimba? Bana oyo bamonaki, bakimaki na lombango, bake kobatama, seke ye aza moto matata na kati ya village oyo. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini yango azoluka Onowu makasi boye? Est-ce Onowu aza kaka motu moko ya village oyo toyebi aza ya monene? Sikoyo reine, tala, toyebi ke aoluka ye pamba te. Soki azoluka ye boye, soki eza mabe, Nzambe yaka osunga biso ye. Nini ekosalema, hein? Seke mama wana aza mabe. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Awa tozomona oyo nani yango lisusu ye azoyembaka yembaka awa nzembo azoyembaka, toyebi te soki nini yango ekosalema. Ah, balobi biso net agence de marketing, agence de marketing digital, pardon. Balobi biso net agence de marketing digital. Nini yango susu mama? Tolanda nini kosalema. E mama, mama, naza vraiment nini yango lisusu oyo oye na kanda boye mama? Eloko nini yango esimba te? Eze wai aye lelo na réunion, nini ekosalema? Mais mama ye azalaki membre ya réunion wana te. Oui, ayebi ke ndenge azalaki te, aye koloba babuzoba na ye mpo aye na réunion mpo aye aloba babuzoba na ye. Mama, sikoyo ndenge nini yango réunion yango elekaki ndenge nini mpo ye atikali boye? Nga nayaki na ngai, nga nayaki mpo na ye. Tradition eza kaka tradition. Nga nabimaki na nga mpo tradition eza kaka tradition. Naboyaki bacontredire ngai. Et évidemment, mama, nazo comprendre vraiment te. Tikanga makele, tikanga makele, garde baquestion na yo wana. Nga mpe naza ya kolemba, garde baquestion na yo. Mwana alingaki atuna ye question, abi garde baquestion na yo wana. Nalobi biso net agence de marketing digital. Balobi mpona monétisation ya bachaîne na bino, toloba kaka ba monétisation ya makambo na bino, veut dire compte oza na besoin bacréer yo page ya Facebook, bacréer yo page ya TikTok, bakomisela yo TikTok na yo monétisé. Balobi easy money. Tolanda nini kosala. Wapi ono mobali na yo? Nano akomi na ndako te. Nini ekosalema soki azongi awa? Yebisa ye ke nazalaki awa. Nakoyebisa ye. Na mpo na elongi na yo ezolakisa nga vraiment makambo nyonso eyeke malamu te. Pardon, Izewai, makambo yango nini eza mpe asali yo nini? Tala, nabi pesa avertir mobali na yo. Nini ekosalema? Yebisa ye ke nabongisi nguya na ngai mpo na ye. Oyoki? Yebisa ye ke nalingi lisusu te, nalingi lisusu te asala eloko oyo asali na kati ya royaume kuna, na palais royal kuna. Tala, kosala semblant te ya koloba mpona mobali na yo. Ngai nayebi koyebisa yo, avertir mobali na yo. Pardon, ngai nakei. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Bana ya mokili mobimba, aye kolobela mama oyo ke aavertir mobali na ye onowu. Nini ekosalema na kati ya film na biso? A mpe tomona moto aliboma ye afandaki na ye. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa monde entier, veut dire moto aliboma atelemaki mpe atelemeli ye. Nini ekosalema? Nabi bima na nzela na ngai. Nalobi na obima te. Tala, nalobi libérer ngai. Est-ce oza liboma? Mais aza déjà liboma. Nabi bima na nzela na nga, nakokende esika moko te jusqu'à ce que yo okolibérer ngai. E liboma alobi akoke esika moko te, faut alibérer. Nini ekosalema? Tolanda nini ekosalema na kati ya film na biso. Awa tomonaki alingi akende boye, liboma akangeli nzela. Nalobi oyoki oyo nalobi, libérer ngai. Soki olibérer ngai te, nakolekisa yo te. Nini yango ezosimba te awa? Tolanda nini ekosalema. Mama oyo liboma akangeli nzela, eza nini? Eloko nini yango ozoloba? Bima na nzela na ngai, nabi libérer ngai. Mama, yo nde faut libérer ngai. Mama, eloko nini yango ezoleka awa? Tala, liboma oyo akangeli nga nzela, alobi ifale alibérer ngai. E nini ekosalema? Mama azoloba nini? Liboma azoloba nini? Ndenge nini yango ngai nakoki koyeba oyo liboma azoloba? Nabima nzela na nga, ifale alibérer nga nde na kobima na nzela. Nini ekosalema? E tolanda. Pardon, tika mama na ngai aleka o. Pardon, nasengi yo pardon, tika mama na ngai aleka. Mwana abondeli liboma. Nini ekosalema na kati ya film na biso awa? Mwana abondeli liboma abima na nzela, mama na ye aleka, mpe liboma abimaki. Nzambe na ngai, film na biso eza tellement kitoko. Liboma abimaki. Nabi nzonga na ndako. Nabi il faut alibérer ngai. Yebisa ye aya alibérer ngai. E liboma alobi yebisa ye aya alibérer ngai. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosima. Nabi fale oya olibérer ngai. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Napesi bafani na ngai nyonso oyo balandaka Trésor Lisungila na Afrique du Sud, nde bozokomela nga bambote ya trop. Baoyo mpe balandaka nga ntina États-Unis, napesi bino bambote ya trop. Baoyo bazolanda nga na France, baoyo bazolanda nga na bisika nyonso, nde namona bamessage na bino ekotaka, esalaka nga bien. Bomesanaka kolanda Trésor Lisungila et puis bos'abonner na chaîne et puis bopartager. Mpo chaîne ekende liboso, nasala bino mosala kitoko. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Kote oyo tozomona makambo na makambo. Mama oyo Ezeboya ayaki koyebisa ye ke avertir mobali na yo ke alongwa na nzela na ngai, alongwa na makambo na ngai, Ezemo alongwa na makambo na ngai, pardon, Ono alongwa na nzela na ngai. Ono mpe tomonaki ye wana, ye azoluka mwasi na ye soki aza kote nini. Tolanda ndenge film ya biso ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Aye kokuta ye awa atelemi. Nini ekosalema? Tolanda obio, tolanda nini ekosalema awa. Film na biso eza tellement kitoko. Eza nini yango? Nini yango eleki awa? Ndenge nini yango oza na elongi ya mawa boye? Eza na problème awa. Tolanda. Izemoni azalaki awa. Nini ekosalema? Eze wai, tolanda. Nde siko soki azalaki mpona nini yo siko okomi boye? Tolanda nini ekosalema. Eza ke ezolakisa lokola toza na sango ya matanga awa. Mpona nini yango ozobanga eloko moko boye oyo nano eye te mbala moko? Ye aza nani? Yo oyebi ke ye aza nani? Akosala eloko nini? Ye akanisi ke ye aza moto nini na kati ya village oyo? Nabi bosana makambo wana, nalobi bosana yango, nalobi bosana yango na lombangu. Eloko moko te oyo ye akosala biso. Oyoki nga malamu? Pardon, zela nanu. Pardon, tala, tala, Ezewei wana aza motu moko mabe, ye azala motu moko mabe. Il fallait oyeba eloko nini yango vraiment ekosala ye azalaka dangereuse. Pardon, hein? Tala, koboya ye nanu bongo te, kolobela ye nano mabe te, hein? Miko, nayebi ye malamu. Tolanda nini ekosalema. Oyebi nga nazondimelaka Nzambe na ngai. Yaka, yaka, yaka. Nini ekosalema? Abengi ye wapi yango boye? Tolanda kote abengeli ye, nini ekosalema? Aye na ye wapi? Aye kolakisa nini yango boye? Nalobi tala oyo. Nini ekosalema awa? Ye alobi azose confier kaka na makambo na ye. Eske yo oyebi eloko ndenge eza awa? Nalobi ke mutu oyo asi adecevoir biso bandaki tozala na yo, ndenge seke Nzambe azolobela nde yango oyo. Nalobi Nzambe oyo biso tozosalela ye oyo, tala ye aza wana mpona kobatela biso. Tala Nzambe yango ye aye kolakisa nini ekosalema. Chérie, pardon, Ezemonie aza dangereuse. Sala eloko moko ke bozala na ye malamu, koluka na ye problème te. Pardon, chérie na ngai. Nini ekosalema awa? Ndenge kaka nayebisi yo, tala, eloko moko te oyo oyo kobanga, parce que oyoki komitungisa na yo te, mwasi na ngai akosala eloko moko te. Papa oyo aza sûr kaka na mwa ekeko na ye atie wana. Tala, ngai nazobanga na ngai yo, nazobanga o. Tala, eza vraiment naturel obanga na yo, il fallait obanga, eza vraiment très naturel. Tala, yo okoki kobanga na yo, okoki kobanga, mais ngai na miyebi oyo nazozala. Papa oyo alobi aza sûr, Ezewei akosala ye eloko te. Soki yo ozobanga, banga na yo, mwana mwasi. Est ce que omonaki ndeko na yo? Oui. Bon, mais namonaki vraiment te, mais nandimi kaka. Oh, oyo nini yango, papa o? Mais naza déjà na nzala, so eloko ya kolia ezali, fo nalia. Et puis le problème ezozala ke namonaki te, mais namonaki mwasi na ye, puis visage ya mwasi nde namonaki yango ezalaki bien te. Nakoki ko oh, est ce que okoki vraiment koimaginer makambo nyonso oyo Ezewe aye koloba awa? Ndenge nini Ezewe akoki kozala motema ya mabe boye, hein? Tala, luka kimia. Pardon, vraiment nasengi pardon, luka vraiment kimia epai ya Ezei wana. Mama oyo azosengaka mobali ne pardon, akende aluka kimia na Ezewe. Bon, sikoyo nayebi te, nayebi te. Parfois bon, na bande komituna question ke est ce que mwana mobali wana aza vraiment ndeko na nga, aza vraiment ndeko na ngai ya makila? Mpo na nini yango atiki nga boye mpe amitiki nyonso kaka, natikeli héritage wana nyonso mpo kaka azwa kimia? Nayebi ke kimia eza vraiment eloko moko ya malamu. Ha, tolanda nini ekosalema. Nzambe ye moto akojuger. Tala, Nzambe ye azolekisa, Nzambe ye azolakisa, eza ekeko na ye atiaki kuna. Nalobi memelanga eloko ya kolia mpo nazoyoka déjà nzala. Balobi biso net, balobi biso net agence de social marketing, media marketing. Balobi biso net agence de social media marketing. Balobi so oza na besoin chaîne na yo ekoma monétisé, moto aza na besoin comme sa chaîne YouTube na ye monétisé, contacter agence sociale media marketing. Veut dire okozala déçu te, TikTok na yo ekoma monétisé. Bacréer page ya Facebook ya bien. Contacter Semi Mbonda Gala Entrepreneuriat Digital. Ye aza wana mpona baproblème na bino, bamonétisation ya bachaîne na bino. Benga ye na numéro na ye +243 97 065 1 30 73 na suka wana. Okozwa ye mpona baproblème ya monétisation ya bachaîne na bino. Tolanda film na biso ndenge ezokende kosuka ndenge adese. Tolanda mama nini kosalema. Tala, tala, oza yosala makasi ke oza mwana na ngai ya mwasi, oza na chance et puis nalingaka yo mingi. Oza na droit ya kopoza nga baquestion moko ya buzoba te. Nayebi soki osalisaki, okozala mosika na nga kala te. Tala eloko oyo mama ayebisi mwana na ye: oza mwana na nga, mekeba kopoza nga baquestion moko ezanga ntina. Nini ekosalema? Komisa chaîne na YouTube na yo monétisé, hein? Komisa chaîne TikTok na yo monétisé, hein? Page Facebook na yo ezala monétisé. Contacter Semi Mbonda Gala, Semi Mbonda Gala Entrepreneur, hein? Ye babengaka ye entrepreneur digital. Semi Mbonda Gala, biso agence de social media marketing. Chaîne ya YouTube na yo ekoma monétisé, Facebook na yo ekoma monétisé, TikTok na yo ekoma monétisé. Contacte na +243 97 065 30 73. Ah, wana oza na besoin chaîne na yo ekoma monétisé, benga yo, kozala déçu te. Trésor Lisungila, ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Contacte Semi Mbonda Gala mpona monétisation ya bachaîne na bino. Mbote, ah, Isiema, véritable reine na ngai. Sali Isiema, ndenge nini yo? Ndenge nini baparent na yo? Bazokende malamu, merci, baza na bango bien. Ok, na chance. Ah, bolingo na ngai, abuna, nabi tokende, toza na tante ya kolekisa awa. Veut dire, amuka, tolanda nini kosala. Nabi kende na yo kuto nsima. Ah, wana nini yango eso? Aguna, obina, oza na retard mpo na chance. Tala, kende na yo. Isiema, oyebi ke mpo na yo nakoki okende ata chance te. Tolanda, nakoki ondima te makambo ozosala awa. Veut dire moninga na ye alobi tokende. Anuka, nabi kende, nazoya kolanda okala te. Oyoka, anuka, moninga na ngai, nabi tokende kasi, toke. Nayebi ke aza deya na kanda, me tokende na biso teke. Namoni yo, nakoki kotika yo moko totambola nzamba? Eza vraiment juste te makambo oyo osali yo. Chéri na ngai, jamais nakoki kotika yo moko otambola na nzela ya zamba. Ngai naza chasseur, natika yo moko okende boye? Efali nake kotika yo. Ehehehe, tala, nayebi yo banda kobotama na ngai, ozalaka mwana mobali moko ozala na kimia. Nazaka na besoin oyebisa ngai vérité. Nayebi nyonso, mais ifale ozala mosika na ngai. Mais eza mpona nini? Nakosala nini? Nakosala nini yango vraiment, ndeko na ngai, hein? Tala, limite oyo eza limite oyo eza entre ya ngai na yo. Tala, tala banzete wana na oyo ya kuna, hein? Ezalaka limite oyo elakisaka ya ngai na yo. Tolanda, est-ce oyoki makambo nazoyebisa yo? Oza na raison moko te ya koleka limite oyo ya mbala moko tiko to. Mpo na nini, eh? Nakosala yango jamais, toza bandeko. Yoka, yoka, tala, nalobi lelo esili, nalobi lelo esili. Oyebi ozosala position nyonso wana mpo oyo ya koneutraliser ngai. Nalobi guerre ekotikala kaka guerre, nalobi yango. Oui, Igwena, tolanda nini kosalema. Tala, tokomi ntina niveau wana. Oui, naza makila na yo vraiment. Ono yoka, oyebi nga malamu, oyebi nga malamu. Awa nde eza limite. Eke boye, eke mpe ntina boye nde limite yango. Wana tika endroit oyo mpo na ngai eza mabele na ngai, kotia makolo noko toyo te. Igwena, tolanda nini ekosalema. Tala, oyebi nga malamu. Nini ekosalema? Naza moto moko nalingaka kimia, mais take yo, nga nazoluka kimia, yo ozoluka yango te, yo ozomema yango na désordre. Nayebi ke ekokomela yo mpe eloko oyo ozoluka. Nakosala nyonso, nasala oyo oza nango besoin, même bitumba oyo ozoluka, nakosala yango. Natomboli maboko na nga likolo mpe makolo na nga, maboko na nga so nakitisi, okokóma cadavre. Nini ekosalema? Onou, yo oza kaka nkombo ya pamba bapesi yo onou, mais ngai nayebi yo banda bomwana na ngai. Naza ndeko na yo ya makila, mais naza prêt mpo na bitumba. Ee, ye alobi aza prêt mpo na bitumba nini ekosalema. Bitumba ya kowelela mabele ezalaka mabe. He! Nazondima te o. Matoi na ngai eske ezoyoka makambo ya solo. Ndeko na ngai vraiment ya makila azomenase nga boye. Tolanda nini ekosalema. Ndeko na ye ya makila azodeklare vraiment la guerre na ngai. Ndeko na ngai vraiment ya makila. Nalobele mpe ndeko na ngai, limbisa ngai, limbisa ngai. Ee, Nzambe. Banzambe ya bakoko, bino moko bozomona makambo ezoleka. Ndeko na ngai andimi asala guerre na ngai. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, nini ekosalema na kati ya film na biso. Nalobi le manager de tout l'état Virus Mbetenge atalaka 2026 yango oyo. Le manager de tout l'état Virus Mbetenge, moto malamu, moto kitoko. Tolanda nini ekosalema. Nasepela vraiment, merci beaucoup vraiment ndenge oye kotika mwana na ngai ya mwasi. Mama, eza na problème te, nakosala nyonso mpo na ye. Merci. Okende malamu. Kasi zela nanu, eske okokende saki olia te? Mama, komitungisa te, te mama, komitungisa te, nakolia ata mokolo mosusu. Tika ngai nakende koluka nanu ndeko na ngai mosusu, to camarade na tozalaki na ye, aozela nga. Merci. Hein, izio mama chérie, tala, oza na chance ya kozwa mobali ya makasi mpe ya koyeba koluka boye. Oui mama, tala, nakosambela kaka Nzambe agarde ye kaka mpo na ngai, mwana na ngai ya mwasi izioma. Ake kota, kasi kende kozwa biloko na yo olia. Zala vraiment prudente. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Nalobi le manager de tout l'état Virus Mbetenge international, moto kitoko, moto malamu, talaka 2026 yango oyo. Moto malamu, moto kitoko, ye babosanaka ye te. Le manager de tout l'état Virus Mbetenge international, Didier international, Trésor Lisungila apesi yo bambote ya trop. Talaka 2026 yango oyo, il faut ozwa bambote ya 2026. Napesi yo mbote ezenu Igwena. Tolanda nini ekosalema. Naza na nzela mpona koya epa na yo. Nini ekosalema awa? Tolanda. Nakanisiki makambo nyonso eza malamu. Ndenge nini makambo ekozala malamu take ndeko na yo azozwa makambo nyonso oyo ngai nazozala nango besoin? Yakanisi ke ngai naza na besoin ya makambo mosusu te, pouvoir na ngai nyonso. Est-ce asali nini? Yoka, nazosalela yo opportunité moko, pardon. Il faut s'assurer ke makambo moko te ya mabe ekokomela yo. Est ce que ozondima? Tolanda nini ekosalema. Nakozwa nini yango lisusu? Yaka na nini na ngai. Abi yaka na temple na ngai. Nini ekosalema? Ye abengi ye akende na temple na ye, parce que toyebi mwana mwasi oyo na ono ya village bazoyokana te. Sikoyo ono ya village na oyo baza bandeko. Ye sikoyo abengi ye akende na temple na ye. Ye sikoyo na ndeko na ye babandaki koyokana te, tomoni bango bazoswana na zamba. Nini ekosalema? Film oyo eza tellement kitoko. Trésor Lisungila asala bino bafilm ya kitoko mpo asepelisa bino partout na monde entier. Nabosani te vedi. Tolanda nini ekosalema. Ye azozonga na chasse, moninga moninga abomi déjà nyama, azozonga anoka abumba. Tolanda nini ekosalema. Yo obomi déjà nyama? Nini ekosalema? Oui, nabomi déjà. Nini ekosalema? Ozelaki nga te mpo na nini? Tala, zela nanu patron, ngai nazela yo kaka. Tolanda. Tala, komitungisa te, nake vraiment mosika te. Tala, yo zwa kaka nzela ya mosusu ya boye, et puis yo okoboma mpe ya yo nyama. Ya ayebisaki yo bokende, yo oboyaki, olobiki okende kotika mwasi na yo. Nini ekosalema? Nalobi bambote ya trop, bambote ya trop na shop Oxygène. Babitalaka 2026 oyo, shop Oxygène epai ya ingénieur John. Balobi na shop Oxygène wana kankokolo bazoteka bacrédit en gros et à détail, batelefone ya marque nyonso na shop Oxygène ezali wana na kankokolo. Pedi ingénieur John, moto malamu, moto kitoko, moto oyo asololaka kitoko, moto oyo atikaka Trésor Lisungila te. Ingénieur John, zwa bambote na yo oyo ya shop Oxygène. Nabosani te na ye moko libanais aza na kati wana. Napesi bino bambote ya trop na shop Oxygène. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Tolanda nini ekosalema. Oyo nazomona, oyo nazosala eza kaka ke atika mabele oyo. Est-ce olobi ke akufa te? Te, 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 pardon, pardon, koboma te. Sala ye kaka ke te asouffrir kaka, mais libota ne bamonaka ye kaka. Nini ekosalema? Awa mabe ekoti. En GG Kalenga, GG Kalenga mtoto wa Katanga, oyo eza dédicace na yo ya liboso ya 2026. GG Kalenga mtoto wa Katanga, motema ya Esther, yango babengaka bango couple Gester. Talaka bato malamu, bato oyo bazangisaka Trésor Lisongela mega te. Aire nyonso bomona nga na ligne eza mpona GG Kalenga mtoto wa Katanga. Zwa bambote. Tika ngai nasala oyo etikali, tolanda film na biso. Tika ngai nasala oyo etikali, mabele ekozala malamu mpona yo. Merci Izenoi. Nini ekosalema? Okoki kokende sikoyo awa. Oyo na yaya na ye baza conflit, aye sikoyo koto epai ya Ezewei. Mpo na nini mabe ezokɔta kaka na kati ya film na biso? Balobi mosali ya Nzambe ya nguya, le prophète de toutes les nations, Kamale Kalamba, ye azoyamba chaque mardi, jeudi na dimanche, à partir ya 5 heures ti 8 heures. Mosali ya Nzambe ayambi yo, adiagnostiquer mpo na yo, mpe obandi kolanda losambo, mpe ndenge ya koyebisa olanda losambo, olandi mpe okomona loboko ya Nzambe, loboko ya Nzambe likolo na yo, mpe Nzambe akosalela yo na nzela ya mosali ya Nzambe ya nguya, parce que bato bazopesa batémoignage ebele, loboko ya Nzambe oyo bazomona na nzela ya mosali ya Nzambe, le prophète Kamale Kalambai Noel. Eza vraiment malamu. Benga mosali ya Nzambe na numero na ye mpona baproblème na yo, problème ya voyage, ya malade, ya mosala, problème ya libala. Contacte l'homme sans limite, adiagnostiquer mpo na yo, mpe yo mpe omona esengo oyo bato mosusu bazomona na mokili. E awa le grand nganga mosusu tomonaki ezembo ya village yeyo, ye mpe azalaka na réunion yango, mais babenganaka ye te. Mama wana kaka nde ayaka kotia trouble na réunion, mais abandaka koloba eloko moko te. A tomoni ye mpe na temple na ye. Nini yango nazomona? Nini oyo nazomona awa? Tolanda nini ekosalema kuna. Naza te, akoti monoko ya mboka. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Balobi Jili Ilumbe, Jili Ilumbe, mama na Graciela, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Nabosani te na ye moko mama Marceline, mama na La Joie, mama na Rachel, Marceline Akuka Lisongila, leki ya Fura Lisongila. Napesi yo bambote bisika ozolanda ngai. Mama Marceline, mwana na yo Trésor Lisongila apesi yo bambote bisika oyo ozolanda ye. Zwa bambote na yango. Film na biso eza tellement kitoko. Mama na La Joie, mama na Rachel, mama na Jojo, mama na Faizo, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisongila. Napesi bino bambote bisika nyonso ozolanda ngai. Mama Marceline, bolobela ngai, bolobela ngai, bolobela ngai oyo nini eza ya kobatama nabi. Bolobela ngai na lombango nini yango eza ya kobatama. Bana ya mokili mobimba, bolobela ngai awa. Ye azoloba, balobele banani? Balobela ye kuna. Naza te, ye aza moke moke, akoti monoko ya mboka. Bana ya mokili mobimba, motu nyonso oyo aza vedi awa amonaki mbilinga ebandi koloba eya kuna. Naza te, milinga ezobima na monima wana. Nini ekosalema? Moto nyonso aza na besoin Trésor Lisungela asalela ye publicité ya maison na ye, ya marketing na ye nyonso, parce que yo mpe oyokana, oyebana, yo mpe obana omona banimero ebana kobenga yo heure nyonso na entreprise na yo. Komela Trésor Lisungila, okozala déçu te. Makambo na yo mpe okomona eke liboso. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier. Awa film na biso ezokende ndenge nini mpe ekosuka ndenge nini? Nalobi moto nyonso oyo aza na besoin Trésor Lisungila asalela ye dédicace ya bien, asepela. Nazotuna mpo na nini yango lisusu semaine nyonso oti oleka ozalaki pene na nga te? Mpo na nini? Nayebi ke yo oza na motema malamu kaka lokola mama na yo. Nayebi nyonso, problème eza te, toza kaka nga na yo baninga. Ozokanisa vraiment malamu. Tala mama na yo, vraiment aza motu moko, aza vraiment motu moko malamu. Ye vraiment, oza vraiment na réseau, bato ebele babangaka mama o. Ye azalaka ne kaka bongo. Nayebi te eloko nini nakoki osala. Oyo mwana ya le grand, moto oyo babangaka ye na village, ye wana azokendaka na mai na moninga na ye. Ape tomonaki ezemo ya village, ye wana mpe azotambolaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Oyo nani yango lisusu? Awa mpe tomoni oyo babengaka ye aza nani? Tolanda nano na kati ya film na biso nini ekosalema. Awa tomoni bango wana bazokutanaka. Napesi yo mbote, reine nanga, ezemo, merci na mbote. Nini ekosalema? Tala, nayebi ke oza na nini yango, problème nini? Est ce que oza na nouvelle moko mpona roi? Nayoti koquitter palais royal kala te. Oza na okokende voyage. Tolanda nini ekosalema te. Mpo na nini ozovanda kaka awa na eze oyo azosala makambo nyonso oyo ya village? Oyo ozotala kaka, tala nyonso oyo ye azosala, ezala nango normal te. Tala, nauti kopesa message oyo epai ya roi kaka nabi kende kotala ye mpe tala, zala na kimia, kende kosala oyo natindi yo osala. E Ezemo alobi ye akite palais royal, ake wapi yango leo? Ezemo atiki na ye mosala yaki Ezemo to ndenge nini yango? Tolanda ono nini ezoleka, mpo na nini, problème nini yango ezoleka entre yo na ndeko na ya mobali? Roi na ngai, tala, oyebi problème eza kaka eske problème ya mabele nde yango omoni ngai na ndeko na ngai tokufa. Mpo na nini yango kaka mabele wana ekoki kokotisa problème entre yo na ndeko na yo ya mobali? Roi na ngai, tolanda. Tala, naza na besoin osalela nga aide. Nazo comprendre ndeko na ngai te. Mabele wana tokabola yango malamu, limite totiaki eza malamu, mais ye akoti kote na ngai, hein? Est-ce osali vraiment nyonso mpo okomisa raison wana na kote na yo? Nasali vraiment effort nyonso, naleka na koyebisa ye, mais aondima ne ka te. Oh no, tala, nayebi ke il faut sala boye mpo na ngai. Essaye nanu mbala mosusu, essaye mbala mosusu mpe mbala mosusu mpo na makambo ya mabele. Roi na ngai, nasali nyonso oyo olobaki nasala, mais tokomi déjà mosike. Tala ke nasalaki promesse wana oyo na bandaki koluka, nasali nyonso mpo na ye. Ye alobeli ngai ke te tokota, tokóma kaka na niveau ya bitumba, azomenacer ngai. Et puis nazolanda kaka nyonso oyo ye alobi, mpe nazolanda kaka baconseil na yo ndenge olobela ngai na essaye. Tala, nayebi ke yo oza ono ya royaume oyo, yo okoki kosala mabe te, il faut ozala exemplaire na miso ya bato. Oui, oyebi nga malamu, nazalaka motu moko nalukaka kimia, nalingaka problème te, nalingaka mobulu te na bato. Igwe, nakoessayer lisusu, soki ezosimba te, nakoya lisusu komona yo. Ok, malamu, tikanga kasi. E nini ekosalema? A mpe tomonaki baoyo bakendaki na mai, bango wana bazozenga. Nayebi ke mpo na yango nde kaka comportement na ye ezozala mabe. Nazocomprendre te yo, eh? Nayebi te, mama na nga aza vraiment moto moko ya matata makasi. Il faut kosala eloko moko ya malamu. Tala, omoi makambo oyo naokanisa na baproblème nyonso oyo. Tala, il fallait osala effort, odécouvrir, oyeba nini yango esalaki azala matata boye. Ok, so sikoyo na découvrir, naosala nini? Nayebi nini, soki na découvrir ke aza moto ya mabe, mpo na nini nakokanga ye? Yo koko kokanga ye, yo okosala ndenge nini yango mpo okoka na kokanga ye? Est ce que oza sûr na makambo oyo ozoloba, eh? Soki odécouvrir matata oyo mama wana azala nango, yo okokokanga ye ndenge? Nzela nano, nini ekosalema, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba? Tala, est ce que yo oza sûr ke mama na ngai okoki osala ngai mabe? Oyo nyonso namonaka mama na yo, eh? Oyo nyonso namonaka mama no azala matata, soki odécouvrir mabe na, soki olobi ke otika, na sûr te ke yo okokoka koarrêter ye. Oyo nayebi so ozala mayele, oyo mama na yo azala motu moko matata. He he he. Tika ngai naosala effort nyonso, naleka na kodécouvrir nini yango esalaka mpo ye azala matata bongo. Et puis soki na découvrir eloko etindaka ye azala matata, nakosala effort na kokanga yango. Tala, naza vraiment à l'aise te mpona makambo oyo tozalaki na kati ya izoma na ngonga suka oyo totaki ozala. Nazo comprendre te, olingi oloba nini yango? Façon oyo tolanda nini ekosalema, oyo otraitaki jour wana esala nga bien te, lokola mwana moko ya moke boye. Oyebi bien ke nayebi, oyebi bien ke azala mwasi na ngai, mais il faut ke na eloko maleme maleme, kokende yango vraiment ndenge ozokende te. Zwa vraiment mwa temps, oza mwa mobali, oza mokolo. Ye asekaki mwa moke. Nini ekosalema? Tala, nayebi soki etika nga tranquille mpona makambo wana. Ye aza ma mwasi na ngai, nakozala ndenge motema na ngai ekotinda ngai nazala yango. Nabi komitungisa na yo te, nalobeli yo kaka nini ekosalema. Tolanda. Tala, ekozala ma possible te na makambo oyo oyebisa nga mpo natika. Nakoki ondima te, nakendaka malembe malembe. Tala, naza na kondima ke mokolo moko eloko moko te ya mabe ekokomela yo na ye, mais il faut ozalaka mokolo. Ye asekaki. Ok, bon, napesi kaka confiance na yo, napesi kaka confiance na yo. Nabi ezalaka motema malamu na ye ndenge ozosala ntina suka. E awa kaka bamaster ndenge ezalaka, bazosololaka. E Emeka, tika nake naluka babiloko na ngai ya mosala ya chasse mpo to prépare tokenge. Ngai naza prêt. Tala, yo oyebi ke oh, yo betaki bif wana erataki ya kuna, naza te awa. Bango kaka masolo na bango ya bachasseur, ndenge moko boyebi ndenge esalaka, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila ye aza wana mpo na kosepelisa bino. Oyo banani yango lisusu? Ah, tomonaki moto oyo nini yango lisusu? Yesu Kristo. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Moto oyo abeli to nini yango? Tozomona awa bazosalaka ye bakisi malembe malembe, laweli laweli, fito fito, ka nde Trésor Lisungila alobaka. Napesi mama na ngai Trésor, mama ya Trésor Lisungila, bambote ya trop na mboka ya Kisangani esika aza na minute oyo. Mama Fora Lisungila, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Nabosani te Blandine Adisa, balobi Blandine Adisa, zwa bambote ya trop bisika ozolanda Trésor Lisungila na Kisangani. Nabosani te na ye moko Abido, Germaine, zwa bambote na yo. Nabosani te na ye moko Steve Mandanda, le grand gardien ya Asnika, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Steve Mandanda, papa na Gilles Mandanda, zwa bambote bisika ozolanda ngai na mboka ya Kisangani. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Trésor Lisungila aza na mpona kosepelisa bino. Yango moni nasalaka, il faut osalela makasa oyo mpona makambo nyonso ezala malamu. Tala, nazolinga vraiment mama na yo ndenge azozala, nasepela mama na yo makasi. Tolanda ndenge kosalema. Ndeko na ngai, komitungisa te na temps nyonso. Ntango tokozala ngonga ekozala, mama na yo akozala neka moto malamu. Tala, mama na ngai aza na ta ya kobongola motema te. Tala, nazoloba na yo vérité, Adaize, nayebi eloko nini oyo nazoyebisa yo. Mama na ngai aza vraiment méchante, azalaka vraiment très méchante, ndimela ngai. Oh, lakisanga makasa mosusu. D'accord. Ah, ye azolakisaka ye bakasaka ndenge ezalaka se oyo mpe eza mpona kokata makila. Oyo ezalaka vraiment très efficace, matiti oyo. Ha, veti tolanda awa moningani azolakisa. Nayebi ke okanga déjà bakisi nyonso, bakasa nyonso nde naolakisa yo. Ha, ok, ezela nalakisa yo mosusu ya nini. Veti tolanda awa, ye azopesaka moninga bakasa, azolakisaka ye nini ekosalema na kati ya film na biso. Ezenawi azomenacer vraiment banzambe na ndenge moko ya mabe. Alobi nini yango? Tolanda nini ekosalema. Mobali na ngai, ebandi ndenge nini? Mwana mwasi wana obanda kobanga ye, Ezewei kaka ye nde aza na nguya na makasi. Tala, soki oyebi mwana mwasi wana te, tika kolobela. Et puis na biso, soki oza na nguya moko okoki kosala mpona kokanga Eze wana, sala yango. Mobali na nga, oza mwana mobali, oza mwana mobali, ifale osala eloko moko mpe oaffronter situation oyo nyonso. Mobali na ngai, yoka, tala, soki abomi ngai lokola abomaka bato mosusu, aboma mpo na nini, eh? Onowu aza na vie, eh? Tala, il faut bokanisa malamu. Et puis botikele mabele na bino te, banzambe bakobatela bino contre ye. Tolanda nini ekosalema na kosala yango awa. Mwasi, pardon, yoka, surtout koyebisa Aizoa makambo oyo te, oyoki? Vedi awa papa na mama, mwana abandaki koyokamela ye wana, ayaki malembe malembe, azoyokamelaka. Papa na mama bazwi décision bakende ko alobi nini yango? Tolanda nini kosalema na kati ya film na biso. Papa azwi idée akende kobundisa Ezewei. Mabe ezozala yeyo, moto babi bazolinga babundisa ye, moto ya nguya oyo bazobanga ye na kati ya village yeyo. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? A, tomonaki papa wana azwi décision. Outi wapi yango boye? Nakendeki kotala reine. Tika ngai na prévenir yo eloko moko. Nalobi kokendaka kotala ye ata mokolo moko mosusu te. Nayebi so mpo na nini. Problème na yo eza nini yango? Mpo na nini yango yo okos'associer na ennemi na ngai? Mama, ye aza ennemi na ngai te. Adesi, tolanda nini ekosalema awa. Tala, nakotikela yo te osalaka bongo. Nini ekosalema? Mama alobi mwana na ye ke koma yo okoki kokende kos'associer na ennemi na ngai? Ye aza ennemi na ye, mais yo ozokenda kuna kosala nini? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya film na biso, bana ya mokili mobimba, bana ya Kinshasa, bana ya Brazzaville, bana ya Angola, bana ya partout partout oyo bozokomela Trésor Lisungila? Napesi bino bambote partout na monde entier, esika nyonso oyo bozokomela ngai. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Nini ekosalema? Oyo bachasseur, tomoni bango na kati ya zamba ka ndenge bazoyaka malembe malembe, lawali lawali, fito fito. Nazomona lokola banyama nyonso bakimi, bake mosika, bazoyokaka solo na biso. Ozoseka, ozoseka mpo na nini? Ozoseka, ye azoseka. Moninga, nini ekosalema? Ozoseka mpo na nini? Oyebi, osekisinga mabe. Otunanga mpo na nini naseki? Mpo na nini naoseka? Mpo moninga na nga azoloba mpona makambo ya banyama bakimi. Tala, kanisa malamu, eh? Tala, na ngonga kala lelo, vraiment eza mokolo, eza mbala na ngai ya liboso namona makambo oyo ke na ye chasse, même nyama ya pamba moko nabomi te. Nano tosisi chasse te, eh? Elingi okanisa nini yango? Toza nanu kaka, il faut non, tosisi te. Soki tozongi nde tokoloba tosilisi. Tala, tika ngai. Tala, nalekaki ti kote wana nyonso. Kala te butu ezokota. Tala, yoka, kala te tokoki kokende susu kotenter, tokose retrouver. Ah, oyebi ke naza deja ya kolemba. Nini ekosalema na kati ya film ya? Tokende yo, tokende. Nini ekosalema awa? Tomoni bachasseur bango wana bazokendaka maleme maleme. Hey, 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 tala, nyama, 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 nyama! Tala, bajeni nango ozosalisa nga na, eh? Bajeni nini ozosalisa nga boye? Tala, nayebi ke ozobanga. Yoka siki yo nini yango? Tala, yoka singa na bangi wana eza bablague no bajeune apampamba osalaka. Yoka siki, eh, akoki kovanda. Ah, tala lion ye wana, eh, eh, eh. Eh, tika ngai, yoka singa na obanga. Ah, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, film na biso première partie nango esukaki awa. Tokutani na deuxième partie. Bye bye. People will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Oh, Chineke me, hey, hey, my heavenly Father. Jai, Jai, Chukwu lekwa me. Ewo, ewo, ọ bụ otu akụwa dị.